Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Tika bima na Fally, tika bima na Fally, tika bima na Fally, tika bima na Fally. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui Cindy lelo aza une histoire de mauvais conseiller, quelqu'un voulu réagir avec ses organes au lieu de réagir avec le cerveau. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui Vraiment nabi, vraiment donc demain ndenge oza na, vraiment donc 5 musiciens mpena baleka yo quoi. Eh, demain vraiment donc baleka yo, vraiment donc yo mpena vraiment baleka yo quoi. Nayebisi bino ke Sarah Tola TV, la chaîne qui assure. S'il faudrait mettre de l'énergie pour l'histoire de Cindy, en tout cas je souhaiterais ezala na musique et non na oyo nga. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Koyeba mosala esalaka elengi. Bondimela ngai, esengeli koyeba ke na occasion ya 4e édition Trophée Mwasi ya Talo organisé par ONGD SD Magistral, esika wapi la journaliste, influenceuse mpe femme entrepreneur congolaise Sara Tola azwaki bongo diplôme d'excellence. Kasi botuna nga, ezalaki mpo na nini? Mpo na baémission ya kitoko oyo asalaka na korespecter déontologie mpe éthique kaka ndenge ezalaka, notamment émission Histoire Vraie mpe lisusu émission Parlons du Business. Kasi ntango azwaki trophée oyo, Sara Tola adédiaki yango na basi nyonso ya Congo. Nazalaki sélectionné lokola mwasi ya talo na média en ligne. Je suis la seule chroniqueuse oyo baremettre nga bamérite na trophée. Donc ça montre que même si on est dans le bêtise, même si on est dans les clashs, même si on est dans le buzz, mais il faut tozalaka mpe na côté positif na biso moko oyo peut-être ekoki kosunga yo lobi to ekoki kofaire représenter yo quelque part, ovanda na bagrande personne, avec les grandes dames nde navanda ye lelo. Bokanisi esili te te. Lokola azalaka na fondation ezali koporter nkombo na ye, Sara Tola, mokolo ya dimanche 25 décembre 2022 akendaki bongo kofêter Noël na baorphelin oyo bazalaka bongo na orphelinat Amema, situé na quartier 7 na commune ya Njili, esika wapi mama ya bolingo ya motema malamu Sara Tola abinaki, aliaki mpe apasaki bamoma ya kitoko elongo na bana oyo baparents na bango batika mokili ya se, kasi moto akopesa bango affection azalaka te. Basepeli kofêter na mama, ambiance ezalaki ya kosakana te. Kasi bobosana te ke année passée Sara Tola elongo na fondation na ye mobimba babimisaka bongo quelques mama na bahôpitaux nyonso wana na souci kaka ya kosunga mpe kosalisa. Sara Tola, walai ndimelanga ke oza ya Nzambe, mapamboli na nzela na yo. Basi ya boye nde Kongo eza nango mposa mpo na développement eke yo oui. Compte 40. Compte 40 ezali titre ya nzembo oyo artiste musicien Diego Milito awuti kobimisa. Kasi kokamwa, ayembi yango na Sara Tola oyo nanu ayemba te. Yoka eloko oyo. Arc-en-ciel lelo ebimi mpo ekanga mvula. Elembo nini, chéri na ngai, otie na motema? Ciswaka Patrik, nazolela tous les jours, papa. Papa Samuel ya mama Madolelo na Germanie. Tala, bokonsommer déjà Compte 40 mpo eza déjà disponible na marché de disque mpe na baplateforme nyonso. Boyoka mpo eza na bakunga danger, eza na clip ya qualité, mosala esalemi kitoko. Ah, Diego Milito, bayembaka nde boye mpo olakisi expérience ndenge oyembisi Sara Tola oyo nanu atikala koyemba te, mais abimisi son ya qualité mpe respecte banote vocale kaka ndenge ezalaka. Eke yo oui. Compte 40, client na nga se yo, fournisseur quarantaine na nga se yo, les clous et les marteaux, chapelet na bamupe, chrétien repenti, confession gina se bolingo aroye amatu atrike ciswaka. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Internet internet moto epeli bandeko na ngai ah nzambe na nasalaka youtube kolala kolamuka ba audio ba audio ebimi na réseaux sociaux mais ba audio yango mpe eza nango mabe te eh. Mais makambo na ba contenu evandi na kati ya ba audio wana c'est scandale ya na ti lokole zwa esika vanda yaya Hum! Ba audio oyo nde ezosala matoyi pasi keba batu bakoya kosala ba avc. 4 musiciens nini oyo bapalolaka? Bakokolaki to bakokolaki te? Bozongisa na ba commentaire. Taddy Ngalapa, est-ce que bakokola bakokolaki to bakokolaki te? Bakokolaki. Bakokolaki. En tout cas, analyse ya lelo bandeko na nga. Tala makambo esili nanu te nde toza toza nanu na ba problème zela natanga ba problème oyo toza nango na media toza na ba problème ya kisi ndjora na bana manike toza na ba problème ya Cindy na manike toza na ba problème ya Liya Didi Stone Koffi donc toza na ba problème ebele oyo nanu tozo ko gérer te tokoki kosisa yango te Naty Lokole alobi te ya nga pe koleka ndenge wana te vidons nous les cases Na mois kaka ya janvier oyo, na mois ya fevrier tosilisa nionso ya bomba bomba mabe. Ba audio oyo est ce que eza Naty Lokole? Point d'interrogation. Soki eza Naty Lokole, ba retombees ya ba audio oyo ekozala ya Naty yaka oyo etangela biso 4 musiciens wana po Fally dejà Manicke abimisaki epesi ba bombes. Ba ndeko na nga, naza nga moko te. Botala grandeur ya problème oyo eye na reseaux sociaux. Biso toko analyser kaka eh. Naza na Thierry Mombaya Pharaon, naza na Demeure Niangi mokuse ya talo, naza na Taddy Ngalapa derrière la camera, Taddy nako epargner yo te. Video video oyo loke eza na ba scandale te tokotanga na Taddy derrière la camera azali ye nde réalisateur émission oyo. En tout cas, Thierry Mombaya, bonjour. Bonjour Sarah Tola, bonjour na bandeko tout baolanda biso. Kimia na mabota et puis esengo makasi ya se retrouver encore lelo. En tout cas, merci beaucoup. Demain, Nyangi, bonne santé. Santé, ça va. Papa kei, ofaye tika na kimia. Te, papa ayeli biso mabe. Papa tiki biso na désordre. Donc, nayebi te, ifaki nayebi te pape zonga nanu ondiri otika eloko moko ezosimba te. Kongo bando okei problème sur problème. Oye okuti yango, oke otiki yango. Non non non. C'est pas possible. Bayaki stade te to ndeni. Bakende stade te. Nazomona comprendre te. Onde bakende stade te mpe boke stade. Eh, pardon. En tout cas, nakobanda na Thierry Mombaya. Eh, nakolinga tokende gauche droite te. Totia maquillage te likolo nango tout droit au but. Ah, kolala kolamuka, tosisi na dossier ya Manike te. Mais tomoni lisusu ya Naty Lokole a frappé fort. Tokoti nano na kati ya audio te mais ya Naty kaka a frappé fort. Selon toi, ba audio wana ndenge ebimi ekowutela wapi? Et puis pourquoi ebimi? En tout cas, Sarah, je pense que Sotobi, avant même de la contenu ya audio, na audio, na cause makambo et outi na audio. Si aujourd'hui ça parle de Maniké, Maniké aurait prétendu que Fally abima na Cindy, ememi ye na emprisonnement, audio. Eye awa Nati qui rajoute que oyo ayebi eza 4 audio. Donc autour ya na yango tokomi mituna so tosola na bato, tokomanaka kaka to Tosala ndenge nini? su audio te. Parce que après, texte ezalaka na voix motu te, ezalaka na écriture ya moto ya manuscrit te. Donc tokomana, peut-être ça nous sécurise, parce que après soki tolandeli forme nango, donc te totikali na audio ndenge toyoki Natia banda osola na Pati Ambroise. Donc soki Nati atindelaki yango mutu mosusu te, nde basoli atindeli motu mosusu te, soki mpe Ambroise atindelaki yango motu mosusu te, donc c'est que soki ebimi, c'est soit Nati, soit Ambroise. Ambroise. Mais connaissant Nati, hein, na kozwa prétention te, il est du genre azwa na téléphone, il te prodigue des conseils, bobeti masolo hein, pendant 2 heures de temps, parce qu'avient nanga tobeta na des fois ba une heure na téléphone. Mais après, ça passe comme ça, ça passe comme ça. Oyoka yango te pa motu oyeba te, c'est-à-dire aza mpenza parmi bato oyo on a la facilité osola. So tobengani, des fois tobengana na ba heure tardive, vraiment na ye bosololi, je m'excuse, de tout et de rien. Sikoyo soki audio oyo ekomi divulgué, fuité, par quelle possibilité? Bayibi yango Ambroise ya mosusu, alosola motu akwei nango nde azwi yango. C'est-à-dire baquestion nyonso tozala na réponse te. Mais ce qui fait trop mal ezali audio eningisi biso. C'est ça. Audio nde epandi bato, audio ememi bato na parquet, audio eyeki kobakisa nombre, alors que soki mpona motu moko déjà dossier ekomaki na parquet, a ekomi 4 personnes na milieu. Qui dit milieu, lokola Nati faisait allusion na histoire oyo bazoloba ya Fally, donc c'est que milieu yango eza milieu kaka ya musique. Surtout est-ce qu'on a milieu ya musique, batangi biso déjà 4 mibali, tokomi na baquestion. Naturellement tolala bien te. Leo fo mitu esala mwa mpasi, toyeba eza musicien yango ezalaki kaka bamusicien mpe ya Quartier Latin Ni oyo nani? Non mais baosala mabe ya bamusicien Quartier Latin, eza kaka na makambo yango. Otie su na Wenge. Maman, attendez, faut tomituna, faut tomituna, parce que Tadi oza na kati ya émission na biso. Tadi aza lokola neti Azali. Prochain okanga peut-être koya mpe bino après Tadi. Tadi aza, toza na émission. En fait, baquestion nyonso ezoya mpona nini? Parce que nous avons mystifié bamakambo ya kimwasi na mobali. Tokomisa yango lokola eloko moko ya lisumu. Musicien so alingani na musicien, basali mabe, bino bokomaka kolingana. Journaliste na journaliste bokomaka kolingana. Mais attendez, to lutter contre homosexualité, to lutter susu mwasi na mobali balingani. Oui, c'est ça. Ah, entre nous soit dit, so eza mwasi na mobali, Eza nango bien. eza relation normale, Normal. Eza contre nature te. Si, si. So comment expliquer que biloko wana biso tosali yango problème? Mais aussi problème eyaka mpona nomoni biso, nga na mwa mobali, bana mibali tozalaka na mwa tendance moko boye ya koboya mwasi so aza na ba ex ebele. Omonaka asala trop ancien de sayo nde tobengaka. Contrairement na basi, bazalaka kuna tendance olinga mobali oyo aza na parcours, ayebi makambo ya basi, aza na maîtrise, awa bando paniquer te. Ça, c'est le premier aspect. Sûrement mpo bato bazalaka na tendance oloba mwasi mibali ebele mabe, yango namoni tos'attarder sur yango. Mais nga mpenza, mpo na nga, nazwaki temps réfléchir. Soki makambo abima na bamusicien eyesala mabe, boyebi ya mpo nini? Parce que les artistes et musiciens se connaissent. Bamusicien congolais bacréa ndenge moko boye ya kovivre oyo esalaka oke na Wenge, oyo na Maison Mère, BCBG, oyo ya Quartier Latin, oke orchestre tel, baka na mwa ndenge moko boye eza lokwa mwa standarding moko bacréa. Ils savent comment est-ce que batraitaka basi, ils savent comment est-ce que bautilisaka basi, ils savent comment est-ce que bachosifiaka basi. Alors la crainte ekozala nde babeta lisolo ya basi. Surtout. Surtout so baleke wana. Crainte ozala sikoyo soki nga na oloba ngo boye, c'est sans rancune, les musiciens sont nos partenaires. Nga na moto ayebisanga abi nga mwasi soki na passé na yebima na musicien na kobale te. E motu wana, c'est un manager ya musicien, moto ayebisanga po taka ayebisanga bi ntango tobeta ye masolo, ayebisi: ah, nga na nde tobotami direct boye, nazala na leki ya mwasi, ya mobali te, ka ya basi. Esenga ah, il faut oyebisaka baleki no yo ozalaka na milieu, baevitaka bamusicien. Imagine que bamusicien baa bapartenaire na biso, tovoyageaka na bango, totraitaka bamatière na bango, mais moto agéraka baartiste musicien, pas le moindre ayebisi yo faut pekisaka bango na bamusicien. Musicien, il faut alingo, so alingi yo te, pour lui tu ne représentes rien, oza lokola eloko. Maintenant, crainte wana eza sikoyo na milieu ya bamusicien. Soki musicien oyoki eloko ya bongo, il faut ebangise. Là maintenant, il se fait des idées. Andaki kozwa ye limbele, azwaki ye vite fait, ezalaki mpena relation bâtie sur un espoir. Eza soki nini, soki okomi 4, azo sous-entendre que so moko azwaki ye bolingo ya solo, bo 3 wana mosusu. Soki 2 bazwaki ye bolingo ya solo, bongo 2 wana. Et aussi, il faut pas tolongola eloko moko. Natie na place ya mobali na ye. Tolongola eloko moko te, c'est vrai tolingaka koloba yango mingi te, mais toloba yango par moment. Milieu ya musique na biso, to milieu ya musique na monde, en dehors ya mélodie, inspiration, beauté nango, fond na forme, eza na aspect moko ba musicien baloba yango trop. Spiritualité. Les artistes musiciens na ba spiritualité, to bato basalela ba spiritualité négative, to ya molili, ils ont tendance aussi à utiliser les femmes. Biloko wana nyonso eza parmi biloko oyo faut ebangisa motu. Soki ayoki yango moko déjà, esali mwa genre boso ekomi 4. Donc moi, à mon humble avis, je pense que na miniti oyo, soki mpona moko eportaki plainte, mpona 4 en tout cas, faut tosaisir ka CPI. Ah, obi nini? Faut tosaisir CPI. Parce que ekomi 4. Bon, moko déjà ke parquet bo ekomi 4 mibale normalement, ya ata tribunal ya grande instance esimba te. Mbaya nasimbi yo nani demer nani, scandale mosusu ye ya baaudio, audio ya Manike ekomisi bato na makala ya mutu moko, ezali bongo Fally. Sikoyo bakomi su 4, donc plus Fally esali nde 5. Ah, eza nde bongo. Ah, ok. Yo ozotanga bien te. Fally asa longwe deya, badénonce ye, donc 4 mosusu etikali balobi te, wana nde esali lokwa 5. Mais baka bamusicien. Bamusicien. Ah, bamusicien mpe. Mwasi ya mutu. Ah, Amen. Eh, Yesu. Yo Platon, tokaye maboko biso basonga ne. Mais si jamais perturbé biso, hein, mawa. Te po totala problème place ezoyelela. Mawa. Eza ndenge eyeleli ya likambo. Batanga so bato bakufeli mutu siko. Eza problème sérieux, Mombaya. Mutu nyonso so aye ata Mombaya, eza problème sérieux. Omoni na vie Etuna mwasi na. Eh, ah, ah. Ke? Liste, apesa liste. Omo stressé déjà. Hein? Ba basi moya bo comprendre ngo te. Vraiment, est ce que bakokolaki to bakokolaki te? Etieri olobi ke bamosusu mpe mibali yango bakoza, mosusu mpe ya Wenge, mosusu mpe ya bo ememi ngai na réflexion moko te. Tika kokota place wana te, moto akokufa. Soki kutu tata na mwana toyeba lelo bawelelaka te, papa na mwana baosona, toyeba eloko bawela te. Ntango toyoki singa bima na Fally, tobi yango, tomitunaka babongisaka te ndeni papa na mwana soso. Toki kotala binemi ya vie na milieu ya musique. Papa chéri aza na kati. Ngala tei koma soloba sanga tia kobanga. Tension. Tedi pesa sanga za kimia ko tieli nasola na yo. Moto ayambi biso akoka analyse te, toza na réflexion. Soki tata Tala, tala, tala ekangele maboko. Émission. Ayo biso mwana boye tosalaki ekotaka. Ekota ete likambo. Kapola boye nzambe na ngai to. Nabi boye, tata na mwana basolaka te, baswanaka. Toluka to Problème bawelelaka, c'est ça. Tokoka manika bi soki manika bi Cindy alibana Fally, tokomomboa yango ene ezalaka makasi ko babongisaka te. Soki soki ye nati akomisi biso na niveau alobaka 4 musicien moko bazo existe baleka mpe wana aza na bamusicien na ye moko mpe asolaka na bango mpe te. Nga na monde na Wenge. Te, na makambo Wenge ezanga te. Moso tobi tosala 5 musicien, soki abima mpenza na bachef bamusicien, seke Wenge fo ezala na kati. Oloba na biso te kabima na bamikala na kati, tokoyeba yapi a musicien ti auta nde kuna. Bamituna kotuna meza ebele nde toza boye, ba 5 musicien yango mpe na ya gospel na kati. Mais oyebi ke likambo oyo ekomi komema bapensa bato mosika ya koréaliser conflit ya Koffi Olomide na na Fally Ipupa, parce que otalaki Sandra Lina, koyoka bapropos ya Sandra Lina, alobaki ke Koffi atika CNN en plein voyage à Bercy parce que ayeyoka kaka ke azalaka ex ya Sandra Lina. Ozo comprendre yango na oloba no na minute oke na kati ya makambo. Soki tata na mwana basolola te, tolukaka toyebelaka pourquoi. Manike abimisi dossier oyo. Tomituni binemi oyo balaka autour wana ovi ayina makasi bongo ezalaka Banani? nini? Donc tobanda oluka bato oyo vie ayina na musique. Bayokanaka te pourquoi? Et ba musiciens yango eza na ya bana misala, na ya ba patrons, na ya ba gospel. Omoni nombre ya ba ex ya Cindy ezo interesser biso te. Cindy c'etait une fille sans histoire, toyebi passe na ye te, azalaka na ye biaka na problème te. Choix kaka boye, oyebi ba choix mosusu tosalaka ezo mema biso na kati ya na kati ya risque moko boye to realiser te. Choix kaka oyo vie asalaki ya kopesa Cindy telephone asala video aloba na Manike nde ememi biso awa. Tolobaka Manike aza mutu a trainaka dans la boue. Yo oye ko repondre mutu a trainaka dans la boue. Bake na Manike na potopoto ta bao baluka. Manike aa na makala. 4 mibali babimi. 4 mibali babimi. Eza Manike te hein. Yesu eh. Yango ozotala ba position. Sikoyo na minute oyo nde toza boye na Fally yango kutu to compter pe esu te. Tokoma oluka ye deja toyebi kasi. Tokoma oluka ba oyo baza ba oyo batangi kombo te. Vieux otindela Naty Lokole plainte. Plainte c'est ça. Normalement. Il faut azwa po. Logiquement makambo ya Naty Lokole eza pe kaka conversation privé donc ezolanda na kaka na Manike donc mikolo tozo vivre na ba audio. Bakangelaka conversation privée. Po Naty osala émission te po motif pena ya kokangisa Manike eza ke enchaînaki. Po enchaînaki aki confirmer yango. Sikoyo na moko Cindy abimaki. Na 4 Sikoyo Cindy okoya l'apparition de Cindy audio. Cindy abimi. Sikoyo ba compter biso 4. Pe mutu a compter eza sikoyo omoni Manike ekufi ya mutu ya terre à terre ya reseaux sociaux atangi moko Cindy abimi. Sikoyo mutu ya journaliste oyo apesaka ya television atangi 4 nani obima? Ye moko vieux mutu alata veste ndenge asalaka pona Didi Stone to vieux aobenga biso conférence de presse to se préparer. On est na moni likambo tokomi ne so na niveau ya conférence de presse. Okay. Mais Naty Lokole veut dire que petit yo yo penza Naty penza yo il faut penza obimisa biso kombo yango quoi. Donc yo vraiment, elle veut dire vraiment nous wana donc 5 vraiment. Donc 5 vraiment donc 5 vraiment bakokola o quoi. Tolo neti pende ntango asili kaka na boutique wana akenda korekame mbongo. Akobima bongo. Po bakoki kogérer ya moko te. Et puis tout eza kunjora te moto azwi voice à faire fuiter. Sikoyo eza nani? Nayebisi bino. Po conversation wana kosolola toyoka on dirait azoloba na Paty Ambroise. On dirait donc on dirait bazosola ye na Paty Ambroise. Sikoyo nani abimisi ba audio? Ah! En tout cas, beaucoup de courage au vieux Quadra. Année 2023 eza ya yo hein. Ah? Tozo comprendre te nini ezokoma mais botia vie na ba prière. Vie aza avancé en âge. Tozozala pe ba voice mosusu ya mama Rifa. Donc tozozela. Donc année oyo ezosimbama na année oyo eza vie Mopao. Omoni nde Fally tokendaka ni 6 mois. Eh oyo sikoyo eza Mopao. Babi le karma. Omoni bato mosusu aza na problème. Yeba. Karma ya mabe. Na makambo ya Fally niveau vie alataka likambo. Omoni ya ye bato bao forcer te. Makambo e bouger dans tous les sens. Fally tovandaka kaka na niki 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 zemelo. Mais awa ezo awa ezo changer ba forme. E changer ba forme bato batiani ba mbeli na famille ya Manike na Ndjora kuna pe kuna bana ba kote kuna ba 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 comment faire on a ba Didi Stone babimi kote kuna ba voice ya Mama Rive ebimi c'est-à-dire en 2 mois vieux aza attaqué de partout. Cindy le cœur a touché, famille na ye eza touché. Bana Yoyo Tshivundu kuna na TikTok oyindisa ex danseuse na yo babotani mwana. Mwana yango akokisi deja 18 ans grand garçon. Yoyo azoloba kuna azo publier ba bisous bapesana na Koffi anamoure mwana na bango. Omoni yango te? Na télécharger. Ah, o télécharger? Nesi na TikTok eza terrible na YouTube. Donc vieux ndenge aza boye c'est sa fête. C'est-à-dire en quelques mois vieux akweli ba problème ebele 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 oyo kutu biso tokomi obangela ye tokomi oluka kaka Moyen te vieux akoli. Parce que vieux aza lisusu na âge te. Na âge te. Ye. Wow. Ye wana yoyo yango. Ye na Koffi. Veut dire putain de merde quoi. Ye ye na Koffi. Mwana na bango yango yeyo bakoma grand garçon. Vraiment donc vraiment nabi vraiment donc demain ndenge oza na vraiment donc 5 musiciens mpena baleka yo quoi eh demain vraiment donc baleka yo vraiment donc yo mpena vraiment baleka yo quoi. Nayebisi bino que tozwa makambo à la légère mais nde tovandi boye boyebana ekofi ya bien te na ti sikoyo na mwa sortie Sandra Kazadi te mpo na makambo ya Niki Sandra abima asala émission. Eshokaka tala eshokaka malgré ezalaka le passé mais esalaka mwa. Naolinga natala maturité ya quartier latin so bobima ndeni mpo bakomona nati boya na arme na bango baka nango. Biso oza na plateau to mosusu bazobi babimi déjà nzora moto ya liboso tozotala tozozela tozotala kaka. Ntango tolobaka ke ezalaka connerie kobimisa Cindy asala émission bato bacomprenaka te. Siko 4 ye. Yango bakoma kobimisa biso mibali na nko po Cindy ayaka kaka. Cindy yango est ce que Cindy akogérer yango? Toyebisa ye Cindy oa personnalité publique ozwa bacoup peut-être koleka oyo osi ozwa. Falaka zape manike vraiment. Sikoyo bazwi na bango manike normalement bazwi manike c'est bon mais na minute oyo toza boye est ce que empêche makambo ebimi? Ezo empêche te manike aza deya mokangami. Baoloba nike ba 4 wana mosusu eza ya lokuta so nati lokola assume atangi ba 4 wana. Tosuka wapi? Ameka te pardon. Po nati aza na ye kutu te moto bakosani ba jeu. Babika nati na vie kota bayokanaka te. Basolaka te nakosi? Non non. Basolaka te. Donc nde eza na ba et puis bayebani nde baza wana ke kote boye nga nakokoma te nati aodekone kote oyo nati pe donc so ezaka likambo bakende baconfronte na la police bakokende makasi bakokoma nati so ifo assume akoassume et puis so ifo atanga otanga so ifo siko mpe mibali yango bazala motema wangana. Et puis nati asali combien d'années na milieu ya musique ya mboka nini oyo ayebi na oyo ayebi? Est ce que mpena nati akozwa risque abeta esoya lokuta? Tolobi te ke ya solo to tolobi te ke ya lokuta, mais oyo tolobi eza kaka ke mwasi baprotégeaka ye. Donc tobaki Cindy asali koni oyo ndenge no toza bo toza na badossier ya bavie na biso à part oyo bato bamonaka na internet oyo bato bayebi, toza na badossier oyo bato mosusu bayoki eza somo, mais il suffit kaka tofongola porte moko boye esala ke bato baya obima. Tozala totala maturité ya vie ndenge ya ogérer situation. Ah, nazongeli no Mombaya. Mombaya oza mwana mobali. Ba audio ebimi na banzi oyoki. Tozalaki na problème moko ya audio moko ya liboso. Nyonso toloba ba ba ex. Ba ex hein. Eza moko te batangi aobima na Cindy pendant kaka na Koffi. Ah, okay. Po elingi eza pe possible te. Cindy na ndako ya Koffi alinga sango ndenge. C'est ça. Ah, ba ba les Bango nyonso ba ba ex. OK. Mais ba ex au niveau ba na répercussion na vie ya Cindy na présent. Après 16 ans, 17 ans passés. Laisse tomber. On y va. Oh mbula. Ah, na mbula ebeti. Mbula efo ebeta baba. Mais problème eza eh Mombaya. Comment te Mombaya ko analyser te? Mombaya ba problème eza Mombaya nalobi boye. Oza mwana mobali. Lelo yo obali mwasi na yo to oza na mwasi na yo olingaka ye mingi okonsideraka ye baye sikoyo bandi otangela yo bato oyo abima na bango na monde ya media epuis bato oyo ka yo oyokanaka na bango te esalo ndeni. Déjà, en fait, moi je pense nazwa nga nazala sincère eza na oyona. Ngai natia na motu na ngai eloko moko ke nga nakobima na mwasi tout sauf personne. C'est-à-dire aza maraîchère, aza journaliste, aza musicien, aza la footballeuse, soki mpe esalaka, c'est-à-dire tout nakobima na ye, d'autant plus ke aza na profil oyo nga asepeli nango. Voilà. Moni ti biso nga naza na bagu na nga o mwa mobali mosusu mpa kozala nango te. Donc soki mwa mobali wana azalaki na ye ke configuration esimbi te parce que azalaki mpenza na profil ne te, aye pa na nga nakuti profil wana, de toutes les façons tobimaka na ba ex ya bato. C'est tout à fait. Nga nde na boye mwasi na ngai ayebiki avaa na ex ya bato. Ye mpe nde aza na nayebi akuna besoin bayebisanga te ko bazalaki 13 12 nayebi ke oyo ex ya bato na na ya. Donc propriété privée na nga po aza na nga. Mais ex ya ex ya bato. Bato yango mpe baza mosusu mpe tokutana na nzela. Qui sait bato mosusu baya kotia émission kitoko te ex. Te elongi mabe. Ex. Qui sait biso biso bato toza exposé na grand public boye. Ba ex mo baya kotia ba commentaire moko na yo koyeba te faux profil otala mais moto oyo ata na bloc garçon moko Ex. manqué yo bonzo aza ex ya ex ya mwasi na yo. C'est ce qui arrive. Na vie normale, au fait, Wazekwa aloba na verbe bolingo eza mboka oyo bato baolingana bakutana na bato bauti okabwana. C'est-à-dire mpo ozwa mwasi okoma ne nde tobenga yango de base to obala ye to bokoma ndako moko, il faudrait bakabwana na mutu moko bazalaki na ye. C'est ça au fait la rotation, engrenage wana ndenge esalamaka. Mais avant nake mosika na analyse na ngai, oyebi pourquoi ezo perturber biso makambo? Mpo soki toyoki banzembo ya vie parti moko alobaka mwana mobali banga mingimingi moto azalaka na mwasi na okala. Du coup makanisi na biso nyonso totiango kuna. Tant totiango kuna, on sait nsima mokongo ya mwasi na c'est-à-dire todéveloppe babiloko ngo na communauté na biso. Banga moto ayebi aza élément à craindre, nzoka te. Aza moto akobanga. Non, mais sikoyo, en fait, nga mpo na nga, du fait que na mutu na biso totiaki ex c'est un élément à craindre, ex moto azalaka na contrôle parfaite, ex moto ayebi ye mieux, moni moto abanda na ye, tout ça là, tomystifie ex, topesa ex bagalon, topesa ye pouvoir moko boye. Oyebi même, en fait, pouvoir oyo topesi ba ex na situation oyo, c'est comme dans la croyance. Soki mpe bacatholique baye soso na se prosterner devant ekekwa mama, nasambeli, nazwaka solution na baproblème na nga. Soki mpe babouddhiste bayebi, soki so naye liboso ya nini ya Bouddha, nasali baencens na nga, basacrifice, nazwaka solution. Soki mpe bamusulman, so na mosquée na ye na se prosterner, nasali basourate, nazwaka basolution, parce que topesi foi na eloko moko. Eloko wana ekomaka na pouvoir. Eloko nyonso otie foi sur yango ekomaka na pouvoir. Puisque biso totie foi sur les ex, ke ba ex bazalaka na pouvoir moko boye, bazwi mpe pouvoir wana. Pourtant moto mosusu aza na ye ex, akabwana na mwasi wana parce que bacompatible te. Il y a des incompatibilités inexplicables. Parce que basalaki ensemble eloko, bamoni te baotambola nzela moko te. Nous avons mystifié les ex. Na boye na ba ex moko te aozongela ngai boye, tozongani boye. Nga so natiki yo, c'est parce que na trouva intérêt na nga wana te. Donc namona yango impossible ke oyo ozongela ngai, tozongani, osali nga mpe effet mpo na ngai na motu wana, na motu na ngai ezalaka te. So naleki na si naleki, mais niveau ba ex bazwi valeur na Oyoki ba ex bakosala mpena ya mito Association nationale des ex du Congo, bako mpo siéger, bacréer siège social na bango. Bakomi sikoyo koluka ba ex wana bakoluka ne 4 wana, bakomisa bango neti 4 vice président sera Kabila. Bazwa 4 ex. Bakomi ba vice président po badaya na président. Nga mifali président, ok. Omona eloko yango, c'est comme de la blague, mais biloko oyo ça révèle culture communauté na biso todéveloppe. Tozwaki yango baje, les musiciens utilisaient ça, babandeki koyemba yango, basali. Lelo ntango ekoma kokweyela bango, tokoma omonaki c'était un danger. Bango moko bacréaki na communauté oyo toloba mambo ebele. Bamusicien badéveloppa bacomportement moko, bayebaka te qu'ils ont de l'influence sur la société congolaise. Ntango balobaka na biso mambo ya ba ex, est ce que oyebi ke lelo oyo tosolola yango, ngai naa na vieux na nga azala na Angleterre, pire vieux na nga, vieux wana abala na Kine awa, eh, abali mwasi ye na Kine. Nga mutu nasala, navandi na kiti na mariage na ye, nga navanda na kiti. Imagine mutu po aconfie eloko ya bongo. Mais oyebiki akenda poto ndeni, akenda poto na nsima ex na ye. Ils ont entretenu une très bonne relation à Kinshasa. Eye koarrive ke vieux akomi na mwa basituation moko ya bien te. Abali déjà nde ezalaka coutumièrement, enfin asalaki prédot, mwasi zemi, bakomi ndako moko, baboti bana mibale. Bacondition mabe, bakutani na ex ne comme par hasard na Kini. Mais yo basololi ex, en tout cas oyedanga trop na vie, zwa oyo, mais nakende nga nde ya boye, naokende déjà, nazonga, zwa contact, tobenga. Ntango akomi na poto, c'est tout ce que je peux faire pour toi, eza fona mpe mokanda na nga. Mais yebaki ye mwasi no alinga yango te, parce que nga na ex na akobanga ntango oya kote oyo naokanga yo tosala. Mais mon souci ozala ngai na bien côté kuna, parce que ofutela ngai université ya na Kini, nazwaka bourse. Ntango tokabwani nde nakenda, yo mpe il faut obénéficie nango. Alors faut tosala deal, bakaka na ex na ye, mwasi no ayeba te. Tosala loko ozwi démarche moko epermettre oya yaka. Basala faux mariage, mobali amati poto. Ntango akomi, oyebika communauté nde ezalaka, bafuite information, mwasi na atomboka, tout ça. Eza calme. S'il y avait un danger, na ngai kutu na s'arranger odele oyeba te. Na déjà koto opesanga 2 ans, so oye te, loba oyo oloba ekomaki mpena. Basali badémarche, azweli na mwasi. Ntango bakomi kuna, oyoka nde ezala badivorce, asali mariage ya sika, asali regroupement familial na mwasi na bana mibale, barigane. Les ex, Ex akokoma mpe partenaire no ya mosala. Voilà pourquoi ozomona lelo soki tokabwani, même dans les mariages, place toke, ex oyo ake na haine ya ex oyo kuna, soki babotaki bana, bakomi bavictime, parce que todéveloppe ki ex lokola eloko moko boye. Soki ake na exclusivité na yo moko boye, non, eza na ex moko takenda na exclusivité na yo. Tu sais que yebi ke eza na bato oyo bovandi na ye pendant 5 ans dans une relation, mais motu moko aye une année, ayebi yo mieux que moto ya 5 ans. Mpenza Cindy asala live na abia émission na peignoir. Non, non, eza important te, parce que nde toza boye, soki mpenza eza mpona ba ex, pensez-vous que les ex wana, admettons que baza, eza ya solo, ils ont ya bamusicien, ils ont investi la carrière à Cindy koleka place aza? Ah, jamais. Donc ça prouve à suffisance que la relation actuelle là, c'est la meilleure des relations. C'est ça, ba ex va impacter. Par moment, il faut tobanda tobanda tolonga na culture wana. Peut-être okuna to pe aza pe ex na ye, par exemple. Ah, yo bandi bakomba bato. Aza marié, aza marié. Toza na ba ex kaka. Ba ex, ba ba ex bila musique. Nga kuta toza no ex na nga, tosala émission, nabenga, nakoya te. Nga nakoya na nga na peignoir te, nakolata na nga mpe nini, sans soutien te, nakoya te. Lobaki oyo obima na nga, je m'en fous. Ndenge oloba ke oyo esika aza lelo et apporter un plus, je disais, supposons que un jour moto alamuki, alobi oyo azalaki mpe na relation na vie kuna, ça veut dire même si ezalaki kuna nde babimisa ye, mais oyo akomi lelo, Cindy, respect baopesa lelo eza ya bacarrière wana te, mpe ya basida te. Baopesa Cindy epa Quartier Latin, azwi valeur. Cindy otambola na eloko makasi. Nazali Cindy, nakovanda te na banobetapakala. Parce que même kala na ye, peu importe, ezali nango kaka tremplin, mais valeur oyo azwi lelo euti wapi? Eza oyo aza lelo, eza plus esika aza. Biloko mosusu barépondaka te. Eba biloko mosusu okotia yango ka te, parce que esika okomi eza tellement meilleur. Kotala na nsima, non. Kotala na nsima, non. Cindy lelo aza une histoire de mauvais conseiller. Quelqu'un voulu réagir avec ses organes au lieu de réagir avec le cerveau. Et puis cette histoire de guerre oyo bozalaka nango na milieu ya musique ekomisa bino aveugle mpo bopese baconséquence te. Na minute oyo bolobela communauté internationale ke à part Fally, babakisi biso 4 Congo, totala no ndeni bogérant. Mais information wana mpe ekota na page officielle, puisque page officielle ya artiste, moto epublia Cindy en singlet, ayo koloba alalalala ya 4 oyo mpe il faut barelayer, bapesa suite na communauté. Soki na tia kosi to eza makambo basolo. Normalement makambo tooloba eza na impact nini na carrière musicale, ejouer rôle nini? Makambo tooloba, ça relève purement de la vie privée ya masolo moko ezogêner. Tokobeta te. Ndeko mwasi aza humilie boye, normalement il faut protéger ye. Soki lelo Cindy afingami Chiza mpona likambo ya ye na Alia, eza kaka parce que makambo oyo kaka ntango ebimi baaudio, totikali toyokaka yango, biso nyonso toyebi, toyokaka baspéculation ya relation ya Cindy na Kofi na abenga bia Cindy Chiza na émission. Jamais, azalaka na barespect. Tovandaka na biso parce que Cindy azalaka ne problématique te, okocréer mutu problème te. Des gens oyo soki azwi likambo, tofongola caméra, tovandi. Tolobi. Na motu oyo so azwi likambo, tolobela oyo te. Tovandi, tovanda awa, toyokaka baspéculation. Ebimaki akenda obale na komi na Kisenso, ebimaki adota ye na enterrement ya papa na ye. Kofi Olomide était présent, Kofi ake kuna bokilo na ye, etc etc. Nani akoloba nini? Tozalaki wana, totala. Nga nazala na matanga mama Alia, Cindy avandaka, Cindy azala vieux aprotéger Cindy. Na pokwa tozalaka na Showbuzz. Tozalaki na Showbuzz après enterrement ya mama, ya mama Ami. Ami. Ovandi boye, tozela sikoyo mot de circonstance oloba honorable Cindy Le Cœur akoka. Tala ngai, première fois namonaki Cindy Le Cœur eza na matanga wana. D'abord lumière mpe ezala réduit, je te dis. Et puis Cindy auti liboso na podium, sikoyo bamiko sikoyo baza se servir, bato ya liboso koya se servir ezali kozala na Cindy. Siko baoya boye, Cindy oya, baagent de sécurité, bagarde du corps, osentir honorable Cindy Le Cœur ye wana. Et puis moi, pendant basindi aoloba, opesa baordre, ezali jour wana oloba so nini osona nani, so baoya kenda baomata. Osanti bato baorespecte Cindy, bato bazokauka boso mare tout aokipe kutu te, azoleka mpo ose servir. Ondebi azali mpe na mposa ose servir te, mais ezalaki protocole, fallait orespecte parce que ezalaki na aire ya matanga, baoleka. Nga namona qui était Cindy en dehors ya musique oyo na valeur na respect ya bato, tu vois. Et bavideo eza na YouTube awa, badanseuse baopesa batémoignage oyo baviva na Cindy, baoloba ke biso tocomprendre te, fille moko baye biso pembe, mopende, nzoto kitoko, tusa tusa, fille moko aye bongo ya nzoto mike, mwindu, so nde nini akomopesa bisa biso baordre oyo directrice artistique. Biso tosi tomesana na vie, bamosuku baoke mosika, baoloba siko imagine biso ke baolakisa biso siko oye biso moko toyebi vie nde afonctionna biso tu, siko vie mpe azalai na biso, siko ye siko aye siko boye ndeni omona to tobi tozwa yuchi vumbi oyo azalaki danseuse, tu vois un peu. C'est-à-dire bato bakoma babilo bongo na video nyonso ebimi. Pourquoi? Parce que Cindy menace kala na badanseuse bavio basene na Cindy te. Mpo ani basalelaka ngo bémission te? Mpo ani balobaka te? Mpo ani yuyu oyo foto ya mwana na etambolaka mikolo nyonso na internet? Tomonaka foto ya mwana na ya orange na elongi ya Kofi, mwana na orange akosi 18 ans, aopublie yango lelo. Pourquoi? Mpo ani apublie bafoto ye na Kofi baopesa na bise te? Foto ya Kofi na motu baopesa na bise ara a Cindy, mpo ani emika lelo nyonso? Parce que une petite situation a été mal gérée. Botiango même na page ya Kofi, bosala bango nyonso babi te, biso so tobima siko awa tobeta so akarte bato so mpe ya Cindy oyo nati lokola alobi siko siko mpe bato ya Kofi mpe bandi obima, mpo yuyu déjà bandi obwaka matière, so bamisu mpe bandi obima à cause d'une petite situation mal gérée. Ce n'est pas une petite, parce que man était insulté, mais c'est une situation qui ne nécessitait pas autant d'attention. Bopesi yango valeur, on est en plein dedans. Ah, tokomokoma na suka. Ah, mombaya, nayebi te na situation oyo ekomeli biso. Loboko ekomi tadi. Yo oza na kati émission oyo, est ce que oyebi te oza na biso na kati émission? Mombaya, situation oyo ekomi grave, ekomi baproblème ebele. Nayebi te, ndeko na biso ya mwasi ya kosambwa kaka boye. Nayebi ke bato bafingaka Quartier Latin, bafingaka Kofi Olomide, maintenant bamanka respect na Cindy te. Mais lelo oyo Cindy akomi lokola mwasi moko sans valeur. Bafinga ye kote oyo mabe, akoti baminiature partout, bazofinga ye ntina TikTok. Nayebi te, lokola yo oza mobali, message nini okopesa na Cindy? Nazonga mwa moke. Préoccupation na nga d'abord ya makasi eza demeure ayebi mwa lutte yango toza na projet ya omena yango ces derniers temps, la musique féminine congolaise. Lelo oyo, c'est vrai, il y a la jeune génération. Moi, je préfère encore la maturité de Innoss'B qui sort avec Rebo, bah assumer, bah cotiser, bah afficher. Moi, on a bango bah ensemble sans tabou. Lelo nani akoki ko oser tellement le banga na ex à Rebo. Ah, Marie du Guild. Ya suka. Ah, mobali ne basasuma bongo naku babalani te, mais basasuma bango nyonso mibale moins de 30 ans. Soki otali na Rebo, tala video oyo. Na bebe na bango. Tala video oyo Robin azalaki na barebo na avion. Ta manière ando filmer Rebo avec respect, po ayebi ke mwasi ya Innoss'B, donc à part kozala musicien, Innoss'B aplaça ye place moko boye oyo tu peux te permettre les délires ya monde nyonso ya komanke peut-être Innoss'B musique na ye. Bato bazala bakendaka plus loin, bakilo te, babaka rwandais nyonso soka bango bazo indexe Rebo. C'est-à-dire Innoss'B acréa bouclier moko boye, acréa boule moko boye qui couvre la personne de Rebo. Et puis ye moko mpe Rebo. Ye moko Rebo ase plaça bongo. Ozomona, nous avons une crise de la musique féminine. Maman Biliabel était de passage hier sur le plateau de Papi Mboma. Elle a parlé de aujourd'hui, s'il faudrait compter quatre chanteurs de musique féminine, clairement lui va compter Cindy. C'est un souci. Nauta oloba en émission na. J'avais pas dit ça. Oui, c'est un souci. Parce que elle n'est pas encore sortie de l'ombre ya leader na ye. Aza lokola bamusicien nyonso baka na D'abord orchestre ya bato. Or soki tobi tosala relève, botanga botanga Robinio. Ye aza totanga Rebo. Alors que la musique féminine na biso botanga Lorette la Perle, banani, mais ye botangi. Mais soki otali soko en terme ya baperformance, ayebi koyemba, elle connaît la musique, elle sait comment composer. Rebo, malgré comment aza ajuster. musicienne, mais aza na ngambu na ye mobali, ye mpe Leader. aza na ngambu na ye leader. En fait, les soucis qu'il y a autour ya makambo nyonso ezali nini? Cette histoire ekozala cerise sur le gâteau oyo ekoya su ko étouffer la carrière na ye. Je venais de réaliser une émission tout à l'heure où j'ai parlé entre la carrière de Mopao, excusez, celle de Prince Babia par rapport à la crise, il faut te protéger. Il y a Prince parce que le grand Mopao a déjà fait tout ce qu'il pouvait faire dans la musique. Lelo akomi na soir, il y a musique na ye. Il vit de ce qu'il a fait, aza na ba prouesse, aza na ba réalisation. Oyo toute l'éternité, musique existait dans le Congo, on parlera de lui. Mais il en est de même pour Cindy Le Cœur. Elle n'a encore rien réalisé d'elle-même dans la musique na biso. On est bien d'accord qu'elle sait chanter presque. Ndenge grand Mopao abaki koleka ba Congolais nyonso. Je suis d'accord. Mais en termes de réalisation, la carrière solo, on te place Josey, on te place Cindy, il se pourrait que oyoki atoyebi Congo to Cindy avec Josey na oyemba. Mais on te parle de carrière. Josey aza même pas na 1% ya Josey. Voilà. On te place Charlotte Dipanda. Baza ne kutu artiste te. Natalaki Ata so otieka na Rebo. Natalaki interprétation ya mon Aleki Rebo na oyemba, mais so oyo otieka na grand Rebo. Mopao ayemba na Charlotte Dipanda. Mais Cindy Le Cœur azo répondre Ah en haut merveilleusement mieux que Charlotte Dipanda. Mais otie Charlotte Dipanda, otie Cindy Le Cœur. Cindy est nulle part. Cindy n'est pas presque jamais connue. Voilà pourquoi tant Maman Mbili azoloba que on a quatre leaders en musique féminine toko placer ye te. C'est un souci pendant que biso tout toyebi que moi na moi sur côté koyemba. Émission ne faut tosala. Émission tozongisa ngo Ah, ya, yango moko kaka, hein. Donc moi je crois sikoyo pendant que toza ko se démerder pour que sœur na biso enfin akoma ko rivaliser ba Tiwa Savage. Qu'est-ce que tu as de si particulier que Cindy n'a pas? Cindy a ndenge mona fio ayemba epa Primiti. Jacques Love, Love. Mons. Baza Ok, pene baza ndenge moko. Sauf que ye aza ndenge directrice artistique en quartier latin. Te, mais aza Baza ndenge mona chanteuse ya Jacques quartier Love. Donc en soi nga na naza komilobela, aza ndeko na biso ya mwasi, oui, mais ndeko na biso ya mwasi wana aza musicienne, lokola aza artiste musicienne, donc tout ce qui a trait avec elle, faut totalaka avantage dans le côté musical nango. Po tolinga tolinga te, elle a réussi à se faire de la place, elle a réussi à avoir un nom aux côtés d'un grand artiste. Mais ensuite alongwe nanu te. Quand ça touche à la personne, toloba auti oloba Demer alobi combien il est respecté, combien comment il est admirable de par son silence na ministère na bango to na université Kara. Mais ndenge asafisha et c'est quoi mpe toile ekolakisa biso mpe bafacette ne mosusu. Moi en tout cas, si ça ne dépendait que de moi, j'aurais aimé so tokomovanda boye, tobeta masolo ne ezala po abimisi album, bakomosala basingle ya ye moko. Tovandi boye, toyoki single moko ebimi, Charlotte Dipanda featuring Cindy Le Cœur. Tovandi boye, featuring moko ebimi, Buba featuring Cindy Le Cœur, Aya Nakamura featuring Cindy Et Le puis, Cœur, eloko nde oyo Sidiki ebeti Diabaté. makasi, parce que à côté de Kofi, elle a, son nom a pu s'imposer. Okaso ezalaki Jack Love nde azalaki au cœur ya histoire mo enge. Etona tobeta yango te. Donc ezolakisaki elle a déjà aza na aura, aza na aura, aza na possibilité okende loin. Mais to occasionner eloko moko ya bien, quelque chose de propre, de scène, abeti musique, abimisi album, toye kotia makelele. Mais autour ya bamakambo ya boye, surtout quand tu constates que soki to se retrouver na situation, c'est parce que là où il travaille, baza na main de maître pour makambo ekoma boye, c'est vraiment déplorable. Donc s'il faudrait mettre de l'énergie pour l'histoire de Cindy, en tout cas je souhaiterais ezala na musique et non na oyo nga so ezodépendre na nga. En tout cas, le procès pour l'histoire de Fally, c'est suffisant, parce que Manike, elle a manqué les tacts, elle a manqué la maturité, elle a manqué les savoirs et la connaissance aussi mpe ya bamambo outil ya justice. Mais soki balobi bazwa même option pour Nati Lokole, ça va créer une histoire très très désastreuse et ozala somo makasi. Même impact to mpe visibilité toza nango besoin mpona ye Cindy yango touti oloba awa que musicalement parlant tokoplace te, mais Kofi atikeli deuxième partie Ya légende. Na deuxième partie nde esika mpenza toyoka Cindy na Cindy na bamusicien mosusu ya quartier la, esika oyo akokaka ata koya kose greffer, kos'impose lisusu ata mwa moke. Bino sikoyo Eloko précédent yango, babeza buzoba. Scandale ya babiloko boye sikoyo na minute na toyoka ye na toyoka ba quatre nom ya baartiste musicien. Te, tokomi intéressé ya ba quatre noms nanu. Biso toluka no quatre noms kaka. Tozoluka toyeba. En tout cas, Quatre nga noms nasengi kaka. Tozoluka balekisa yango, c'est pas abima na propre. Fally ou c'est-à-dire tokomi elo mosusu. Wana kuna confirmation tozwi toyebi. Non, tozwi confirmation nango. Ah, donc toza nano na confirmation. Parce que Makambo confirmation Fally. ekoya soki kisi nzora nde basololaki na semeki ne Manike, babimisi baélément de preuve. Soki baélément de preuve eye te, totikali nango lokola baex moko imaginaire. Parce que déjà faut toloba ngo, tu sais qu'il y a de ces ex là bobima na ye, otali mpenza boye toi demer, toloba baex mosusu ezalaki kaka boye, photo ya te, ya bino mibale ya te. Eza ba ex mosusu tokanga ba photo ensemble, Ezali. Soirée entre amis to sorti. Mais na ba ex mosusu ni photo, bobota te. Ya na ba ex mosusu obimi na ye, ti bokabwani oyebi ata ndeko ne moko te. Ça arrive. Ça arrive. Quelques masters peut-être, boyebani te. C'est-à-dire, moto akoya kotémoigner que bobima aza te. Aza te. Mais cela ne veut pas dire que bobima te. Preuve nango eza te. Preuve eza te. Or makambo nyonso ezalaka na preuve te, Ah, elingi olakisa te ke ndenge. exista te. Tu sais que ba, les archéologues, mutu moko te apesa biso référence Eh. palpable ya makambo ya Christ Jésus. Ezochoquer, eh. Mais nous croyons que Jésus existe de parfois na biso tozomona baréalisation nango. Mais so nandima Yesu mpona bapreuve palpable, c'est olobaki aexista te. Il en est de même pour certains ex. Soki obiki mpo nandimaki moto azalaki ex na nga, soit toza photo moko tokanga ensemble, soit toza boye, c'est que toniye yango. Mais na baconscience na biso toyebi ke oyo mpe na bima na ye, mais preuve ezala te. Mosusu kutu bobima na ye, bosarrange bino moko ke nde tobima boye, ezala sans trace. Ah, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'est mieux. Demain, est-ce qu'on est le Robax? J'ai mal à la Kaka tête. mpona mwasi tenga tokosenga baprotéger Cindy, mais est ce que clan Quartier Latin bakokokanga monoko, bafanda nanu ye pour que gérer baémotion ya bato na minute oyo? Mais boyeba yango boye, bablogueur, bayoutubeur baka partout dans le monde. Biso bino so bokangi monoko te, biso toyolo. À chaque fois qu'il y aura du nouveau, on viendra parler, même si tozosala appel na dignité na respect ya mwasi. Mais so boservir biso matière, Tokoloba. Parce que bato bakozela avis ya population, ya opinion publique. Eza na bato na communauté oyo badossier na bango esala 4 ans ya papa Mike. Chaque 4 ans. année tovandaka na Tovandelaka awa. mopenye. Fally esalaka 6 mois kutu, bino clan Quartier Latin impliqué jusqu'au cou. Donc ya bino soki esali nango mpe ata mwa 5 mois moko boye, tokosanuye te, mpo biso tosanuyaka te. Nalobaki télé réalité oyo bosigne na i basala yango ata baépisode eza professionnel, mais lokwa bosala yango éparpillé. Tokomi na épisode 387, tozo évolue na bino malembe malembe. Il est temps que quelqu'un puisse taper le poing sur la table, bogérer soki te tozalaka. Kokangisa mpe eza solution te. Manike akangami, me Mais ese empêche makambo. Ba ex ezobima. Bokanga mokili mobimba. Bon, na miniti oyo fo bakanga nao mpe na ti et puis moto Poso nati atangi ba ex, ese ozoyeba ba Nati eza conversation privée na abimisi yango, baluka moto abimisi. Mais Manike mpe, c'était au départ une conversation privée. Mabe sikoyo Manike ayaki susu koloba, c'est ça. Non, eza boye, option eza mpo bakanga moto, fo na ti mpa ya su koloba. Aya oloba. Parce que lokola aloba te, donc eleka nango boye alors. Eya conversation privée, baluka moto abimisi Ye yango. na nti bakomela biso ata na privé, ata toyeba ata Hein, mais wana kaka. ozala mpe kaka so privé, moto nde oze koloba ngo publiquement, ye nde bakosaprendre na ye aya kolakisa 4 ex yango. Vraiment, tadi ngalapa naza déçu quoi. Vraiment, putain de merde quoi. Donc vraiment bakokola ye quoi, 5 mibali vraiment. Donc yo fo oyebisanga vraiment, donc yo mpenza nde oza wana vraiment. Eh, donc 5 wana vraiment baleka o quoi. Tadi kata émission, kata émission, tadi kata émission. Vraiment, putain de merde quoi, kata émission. Tokosenga baprotéger Cindy, mais est ce que clan Quartier Latin bakokokanga monoko, bafanda nanu ye pour que gérer baémotion ya bato na minute oyo? Mais boyeba yango boye, bablogueur, bayoutubeur baka partout dans le monde. Biso bino so bokangi monoko te, biso toyolo. À chaque fois qu'il y aura du nouveau, on viendra parler, même si tozosala appel na dignité na respect ya mwasi. Mais so boservir biso matière, Tokoloba. Parce que bato bakozela avis ya population, ya opinion publique. Eza na bato na communauté oyo badossier na bango esala 4 ans ya papa Mike. Chaque 4 ans. année tovandaka na Tovandelaka awa. mopenye. Fally esalaka 6 mois kutu, bino clan Quartier Latin impliqué jusqu'au cou. Donc ya bino soki esali nango mpe ata mwa 5 mois moko boye, tokosanuye te, mpo biso tosanuyaka te. Nalobaki télé réalité oyo bosigne na i basala yango ata baépisode eza professionnel, mais lokwa bosala yango éparpillé. Tokomi na épisode 387, tozo évolue na bino malembe malembe. Il est temps que quelqu'un puisse taper le poing sur la table, bogérer soki te tozalaka. Kokangisa mpe eza solution te. Manike akangami, me Mais ese empêche makambo. Ba ex ezobima. Bokanga mokili mobimba. Bon, na miniti oyo fo bakanga nao mpe na ti. Et puis moto mosusu Poso Nati atangi ba ex, est-ce ozoyeba ba Nati aza eza conversation privée na abimisi yango. Baluka moto abimisi. Mais Manike pe c'était au départ une conversation privée. Mabe sikoyo Manike ayaki susu koloba c'est ça. Non, eza boye option eza mpo bakanga moto fo Nati pa ya su koloba. Aya oloba. Siko lokola aloba te donc eleka nango boye alors. Eya conversation privée baluka moto abimisi yango. Ye Nati pa komela biso ata na privé ata toyeba ata kaka. Mais wana ozala pe kaka so privé. Moto nde oze koloba ngo publiquement ye nde bakosaprendre na ye aya kolakisa 4 ex yango. Vraiment tadi ngalapa naza desi quoi, vraiment putain de merde quoi, donc vraiment bakokola ye quoi, 5 mibali vraiment, donc yo fo ebisanga vraiment, donc yo mpenza nde oza wana vraiment, et donc 5 wana vraiment baleka yo quoi. Tadi kata émission, kata émission, tadi kata émission, vraiment putain de merde quoi, kata émission.